Ozwa simeli. Caleb mpe aza responsable, aza na bandeko, aza na bato bazotala. Jamais, bon, tokotela Elise te, tokotela Caleb te. Caleb jamais akosasa mpe motu mosala sans que apesa ata 10 franc te. Soki ekoya ata 100 000 $ oyo bazoloba, ata soki 30 000 $, quand même ne fût-ce que ata moke opesa. Mais Elise mpe aza mpe na bavérité na ye, baraison oyo azolobela. Donc tokotela motu te, tosala analyse. Je ne pense pas que Elise est folle au point ya okende komema likambo ntina tribunal sans que azala na raison, ou bien je ne pense pas qu'elle est si folle ya ko, ou si bête peut-être, ya kokende na likambo mosika aussi longtemps eza na eloko moko ezomotive te, raison moko boye te, ou peut-être abus moko boye te. Par exemple, ozomona babandi otravaille lelo te na président Caleb, bandi otravaille kala. Nayebi ke maître Pour ça, président Caleb apesaka ye déjà, futaka ye so babandi kala, toloba bongo. Nayebi ke maître Bob Océan na Salomo Lopengo moko bafongoli matoi, baoyoka ye na Papi Mangumbu, porte-monnaie magique, baoyokanga plutôt na Anuari Tembi Avanga, mon grosso mère. Donc baoyokanga mpena, balinga ata naloba mwa boye, donc naza katikati quoi. Donc voilà, pour dire que président Masumu, il fallait qu'il azwa déjà likambo en considération, atia afandisa bango, bayokana à l'amiable. Caleb angaka aloba que non, ma soeur, inutile likambo kende na tribunal, talanga, moi je te propose autant. Mais parce que papa Masumu atalaki mpe intérêt na ye, oui. Oyo côté Elise. Toyebi que papa Masumu kota mbongo, ye asala baje te, toyebi yango, et j'assume ce que je dis, ouais. Mbongo yango nde ozosuspecte ezalaki ngambu ya Caleb to ngambu ya nalingi oyo éclairci bato bayoka ndenge yo oyokeli, ezalaki ngambu ya banani baproposaki yango? Bon, en fait, mpo bapesa papa Masumu. Elise ba, Caleb alobi yango bien ke Elise, ntango ake epa papa Masumu, oyo basololaki, ye ayebi yango te. Azela appel na bango ti lelo, babenga ye te. Eza quand même soki eke ya solo Caleb, mpo tookeka na basoki, mpo toyebi na vraie version te. Soki eke ya solo ba, Caleb azelaki babenga ye, babengaki ye te, seke na nsima na papa Masumu balakaki eloko moko boye, baassuraki ye mwa somme moko boye, ouais, batiaki mpena ye tirete na monoko. Ozomona, parce que je ne pense pas que baacteur baza yo nde moto ozo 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 au fait ozo gérer association moko songolo. Oza lokola mpe non seulement ozo gérer, mais oza mpe mokolo, parce que babi mokolo, mokolo quand même azwaka mwa bamaturité na basagesse moko boye. Il faut yo oboma moto wana ve ekóma na niveau ya tribunal. Mais pourquoi otikaki yango ekóma na niveau ya tribunal? Peut-être balakaki ye mwa chweke, on ne sait jamais. Wana na ngambo Elise. Toye na ngambo su ya Caleb. Président Caleb, ça commence à faire trop. Omoni na vie, nayebi ke eza baloba babambaka libanga kaka na manga ete. Wana conseil ozopesa. Nayebi ke babambaka libanga kaka na manga etela, mais soki mpe mutu wana azose reproche na eloko te, ou bien aza mpe maboko pembe. Mais président Caleb, s'il vous plaît, papa, esika ovandi, zonga na kati na yo, milobela: pourquoi seulement moi naotambola? Moi je dis toujours, les hommes divorcés bakómaa bahommes déséquilibrés, hein? Obiso ye mobali asi adivorcé, so otali kaka bakómaa na makambo, soki surtout aza na vrai Nzambe te. Bato bakóma oluka baproblème ebele, bakóma olukela ye. Donc bakomaka déséquilibré, désorienté, bakomaka na baproblème ebele ebele, parce que la femme couvre l'homme, la femme protège l'homme, surtout soki oza na bonne femme, mwasi ya mabondeli. Prenons par exemple le cas des frères Mike. Ta lelo ndenge akomi un homme de Dieu exposé dans le réseaux sociaux, dans le média, mutu moko susu te azalaka peut-être na barespect oyo Mike azalaka nango, mutu moko so apesaka ye yango te. Tu vois, mutu nyonso akomi kolobela nde komba Mike comme il veut. Baza ebele, bapasteur, baprophète. Dieu. Et pourtant baza ebele basali na Nzambe wana. Mais pourquoi seulement lui et pourquoi seulement Caleb? So totali, ye mpe aza mpe kaka divorcé. Omoni, quelque part, hein, le divorce là n'est pas bon. Soki bona baproblème, borégler yango, parce que on dirait après ekóma na baconseil. Boso mwasi alingi na ye te, mobali asali nyonso, esimbi te. Mobali abondela, aluki nyonso, mwasi alingi na ye te. Soki mobali osala, nakoma kaka kofukamelaka yo mwasi. Mwasi sala yango na ofele te, mais ekomaki ofele peut-être parce que ye na président Caleb bazalaki na baaccord oyo mosusu basignaki, biso oyebi te. Mais déjà le fait ya kosala, ya kotourner pa mutu sans contrat, c'est être imprudent, c'est être imprudent déjà. Eza mpe eloko moko irresponsable na part ya président Caleb. Lelo ekoma coûter cher. Audrey, tosola nanu. Ntango bango babandi makambo wana nyonso na début, est ce que Elise ayebisa biso basololaki montant ya mbongo to basololaki te. Babilo mosusu ya kosigne contrat, yo sali eloko apres komi na suka mbongo, nayebi te soki ndenge nini. Nzambe, toloba toloba te, biloko boye toloba te. Nzambe yo ozolulaka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne, www awa toza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na baparties oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Fali na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi nango kibokol na pomade awa toza. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Eh, Tracy Mbelenga Pro kaka. Elenge ya Congo TV, chaîne moko na kati ya République démocratique du Congo. Mbote na bandeko nyonso oyo vraiment bozali kotala biso lelo na Elenge ya Congo TV, chaîne moko na kati ya mboka na biso. Nde nalobaka merci vraiment na bato nyonso oyo bokomelaka biso, bosalaka biso baremarque na mosala kitoko tosalaka. Merci lisusu na Tracy Mbelenga Pro, Glodi Yasuka. Merci na mama Anto Aluta Antoinette, merci na Mati Aluta Mulumba, merci na Michael oyo bozali kotala biso sikoyo ensemble lelo. Invité na ngai lelo, Audrey Nasir. Botalaki émission oyo tosalaki na Audrey ntango babutaki Angola, bayaki na kati ya République démocratique du Congo ensemble na baambulance, ensemble na bacharlie Pakalingomba, ensemble na bato ebele oyo vraiment bazalaki na kati ya Kinshasa. Lelo tokosola baactualité ebele ya Caleb. Biso tu toyebi artiste comédien na biso oyo mpe bamisusu babengaka pasteur, misusu mpe babengaka artiste comédien Caleb. Boyebi baactualité oyo ezali koleka. Tokosola mpe na retour oyo ambulance akendaki Lwanda, ayaki, bazongi lisusu ensemble na Latimi Wata, orchestre ya Héritier Watanabe. Lelo naza na Audrey mpo nalingaka show na ye, nalingaka nasala ne baanalyse, nalingaka aloba mpo bato ebele bobenga na poto, bolobi félicitation na mwana mwasi wana oyo azali koloba. Audrey, toza ne lelo Elenge ya Congo TV. Bonjour Audrey. Bonjour Martin Engi, l'homme de polémique. Yo babi, oyoki bato ebele babengaka babi, mais mwa mbala bosala ye na émission aza na ndoki te. Par exemple nga bien azalaki ndoki na bonzambe quoi, donc ezala nde bongo. Merci au bon Dieu, merci à mon pasteur Joël Makoba, merci à Tracy Mbelenga Pro et déjà basalutation na ngai na baoyo vraiment basungaka ngai na mosala na ngai. Oyebi ke mosala na biso ekendaka vraiment na mwa lisungi. Soki mwa bato bazo tia yo main forte, esalaka mpe bien. Patrick Mamona depuis Turquie, je te salue, merci mpona colis. Et puis Dani Chando, hein, le Chinois congolais, merci pour na colis pe. Et merci na les amis de la battante, merci na batutu oyo basabona na Elenge ya Congo. Et puis merci déjà na batu nyonso oyo baza tenté ya ko s'abonner mais bazo hésiter, nayebi que d'ici là bokoma ya biso. Merci. Oza dans la kini, ba hésiter te, basabonner. Te ba s'abonner. Ouais. Merci Audrey, bonne santé pour tout ça qui nous émission jour wana. En tout cas félicitations oza mwasi moko ozo peser oyo vraiment oloba bato ebele babenga mpo na yo, balobi Elenge ya Congo TV déjà ntango bazomona yo, bazomona mpe Martin, ezosala bien na baanalyse na biso. Nayebi te okoloba nini na bato oyo bafélicitaki yo, bakumisaki yo, kokumisa c'est tout. Ouais, vraiment, Martin, nga nabengaka bango ba admirateur na nga. Au fait, bato baadmiraka mosala na nga, baadmiraka ngai, pour ne pas dire fan. Nayoka yango nde epezaka. Donc merci na bango. Je suis un peu rare mikolo oyo. Talaka, nauta voyage na ye, naya kokuta makambo ebele vraiment ezalaki en ordre te. Fallaki nazongisa makambo ebele en ordre, nas'occuper na makambo ebele ebele, puisque nga mona azalaki absente. Mais je pense que d'ici là, bomona nga nazonga vraiment, nazonga active ndenge nazalaka, na banda oyambela bango bainvité, na banda kosala vraiment, vraiment nazala na actualité. Mpo na wana, baexcuse nga. Merci, nalingaka mpe bango mingi. Santé yo momoni kaka ti santé. Aspect kitoko. Donc santé nango, santé nango nde naolela yango, naolela yango mabe. Santé oyo, eh, pardon, etienga kimia moko ozwa ta ede te. Ouais, une femme africaine, je suis tellement trop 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 à l'aise dans ma peau et puis naza tellement na esengo. Omona naolala chaque jour, Nzambe opesanga santé kitoko, sans maladie, nake mpe pharmacie te kosomba kisi. Donc je suis en bonne santé, ezosalanga bien vraiment. Alors merci vraiment na bandeko tu botala biso, administrateur Mathieu Mbumba na kati ya France, Jean-Marc Kabunda na France, merci vraiment nde conseil bozopesa biso toujours na ba émission na biso. Alors naza na Audrey lelo, tosola vraiment ba actualité oyo ezali koleka. Bato misusu bazoloba soni, bato misusu bazomona esengo, misusu pasi. Lelo na Elengi ya Congo TV, toza bato ya liboso oyo tolukaka tosala baanalyse ya bien, esepesa les Congolais de tous les partout oyo bazali kotala biso. Alors Audrey, lelo toza na lisusu na Elengi ya Congo TV mpo tosola. Toloba nga na yo, eloko tu tokomona, toza bato ya liboso ya kolobela yango, kosala yango baémission, baanalyse mpo esala bien. Dossier Caleb, nayebi te, elobi mpe bazali na conférence na bango basalaki, tokaki biso tu ndenge elobamaki, toyoki mpe oyo Caleb azoloba. Alors nalingi vraiment oyo éclaircir bato, oloba nanu ta moke, après ngai natuna baquestion misusu. Dossier ya Caleb mpo na cinéma oyo biso tu touti komona. Bon, voilà déjà, Martin, pour commencer, naolobaki c'est triste, c'est triste. Oyebi niveau babiso baafrique, bacongolais au fait, pour ne pas dire africain, niveau tokomi komédiatiser makambo nyonso oyo ezoleka na bavie na biso, na baentourage na biso, na baquotidien na biso. Donc ekomi mpe kotia bato mal à l'aise, sans les savoir que nous, derrière ça, nous, nous faisons de l'argent, hein? Tozosala mbongo na nsima baactualité oyo bato bazoya nango na média. Donc quelque part esa pasi, mais quelque part il faut mpe kaka mpe bongo, parce que on dirait bato ebele dans l'amiable baotrouve mpe basolution te. Ezosenga vraiment baya meka mpe koya na bainternet, bato nde bazolanda bainformation, bazomeka mpe kopesa baconseil, bazopesa baremarque. Du coup bato mpe baozwa mpe basolution. Mais internet, biso nyonso toyebi, surtout biso bacongolais, nous sommes tous derrière nos claviers mpona ofinga, koloba bainsanité, ba n'importe quoi, sans le savoir que bana mike mpe bakoma na bamédia, bakoma na baréseaux sociaux. Donc ezo au fait ezobakisa un plus te na éducation mpe ya bana na biso, surtout bapropos mosusu bato bazotenir. Omona motu moko atie commentaire moko ya bêtise, mais c'est aussi un père de famille, c'est aussi une maman dans une famille, mais omonaki atiki commentaire moko et les enfants tombent sur ça. Du coup naoloba no que yango moni bagénération oyo ezoya boye ekomi donc pourri. Bato bana mikie oyo bazokola na baéducation ebele, bazokola na baéducation te, parce que lobi lobi tomona bakokoma baenfant de la rue. Mpo nini? Ayebi déjà obimisa gros mot, ayebi déjà que signifie eloko boye, mpo ngai na korépéter yango te. Ayebi déjà que signifie eloko boye, et puis bazofinga na baaffaire oyo etali même bino te. E soki eyaki na baréseaux sociaux, eyaki parce que ntango mosusu bamonaki awa nde tokozwa solution. Donc faites les choses bien. Ce n'est pas important de venir insulter, ce n'est pas vos histoires, hein? So totali be, eza histoire ya Caleb na Élise, ce n'est pas leur histoire à eux. Pourquoi koya na baréseaux sociaux kofinga bainsanité, babiloko moko ezanga motu na makolo? Et ce ne sont pas des chiens non plus, de chiens nde bazofinga, ce sont de personnes, ce sont des êtres humains oyo bazoya, bazo se transformer en fou, en bête, je sais pas quoi, en animaux. Bazoya kokoma ba n'importe quoi na baréseaux sociaux, sans les savoir que les enfants aussi comment utilisent des téléphones ba Android, bazokota na baréseaux sociaux, bazokota na ba internet oyo. Donc du coup nayebi sûr que Il y a plus de l'éducation, franchement. Alors Audrey, lelo tosolola no, tokota vraiment na kati ya actualité, mpo Martin Engi, double vitesse ya fusée, naza mutu ya bato, nga naza neutre, nalobaka makambo so namoni yo mpe osolaka kitoko. Alors toza na Elenge ya Congo TV, chaîne moko bapesa biso confiance, bato ebele, baprêtre, yo baministre ba, même président batalaka biso na mosala tosalaka. Alors tosolola no dossier ya Caleb na Elise. Alors lelo bato baotala biso, balobi que Caleb aescroquer misu, balobi que fille akoseli makambo. Nayebi te, tosolola no vraiment, mpo tomoni conférence de esalamaki oyo esengi aloba, alobaki yango mpo na Caleb. Alors tosolola nano par rapport ya cinéma, ya makambo ya Star Time, makambo tu oyo balingaki mpo basala yango, oyo esalami déjà. Toyoki, nayebi te message nokoloba ntango lelo mwasi, lelo artiste na biso, hein, artiste comédien na biso alobi. Nayebi te soki oloba ndenge. Bon voilà, déjà Martin, nayebi ke bakata ye likambo wana déjà, justice asi akataki, mais sauf que bameki mpe kokende susu kosenga, basengi appel, donc bazozonga lisusu na tribunal mpo bameka mpe koéclaircir certains points oyo peut-être Caleb na baavocat ne bamoni eza louche. Donc pour dire le vrai problème, hein, bango mibale bayebi yango, mais soki biso tozo intervenir, c'est parce que c'est ekoti na réseaux sociaux et puis tozotala bafaits, tozotala mutu na mutu oyo ye azoya koloba na télévision. Mais soki tolandeli le vrai problème, eza bango mibale bayebi la vraie version, la vraie vérité, bango mibale nde bayebi yango. Soki toye na part ya Caleb, Caleb mpe azalaki explicite na bapropos ba na ye. Alobi bien que ye akoki kosalisa jamais mutu mosala sans que afuta ye, mais la fille azoya, alobi que Caleb afutaka ye te, alingaki afuta ye, mais après c'est, il faisait déjà tard, ils étaient fatigués, esengaki lobi nango afuta ye, et puis Caleb a voyagé. Soki nakenda na point ya Elise, soki oyo Elise azoloba eza vrai, déjà c'est un manque de confiance, c'est une manque de confiance et puis nakoba nde nini, eza déjà mabe na part ya Caleb. Donc eza loko considérer mosala ya mutu te. Soki eza oyo Elise azoloba, mpona ozala vraiment na milieu, soki Elise azoloba makambo ya solo, déjà Caleb abusé, en fait abusé, parce que mutu so apesi yo confiance, asala mosala kitoko, en retour bafutaka ye. Et soki eza ya solo. Soki eza ya solo, je dis bien. Et puis na part ya Caleb, Caleb abiki akoki kondima te moto asala mosala afuta ye te. Toyebi ke eloko abongo Caleb na asalango te. Caleb aza na baactrice ebele, aza na baacteur ebele. Nano tomona te moto moko aye koréclame na télévision ke nasalelaki Caleb mosala, Caleb afutaki ye te, à moins que ezalaka babangaka Caleb, babiloko ya bongo esalema, mais bakokaka koya koloba tout oyo na télévision te, ou bakokaka peut-être kodénoncer bafaits wana te. Mais soki eke eza vraiment oyo Elise alobi eza ya solo, quelque part Caleb, Caleb babi chaque ouvrier mérite ton salaire. Mutu so azosala mosala, et surtout mosala na bango wana, finir le travail à 1 heure du matin avec tout ce risque ya Kinshasa, butu butu, tu circules la nuit, oyebi te nini okutana na nzela ya des kuluna, eza na baarnaqueur, bato ebele ebele bazali, tu vois. Bon, non, cinéma, nous, non, il y a des gens qui ont témoigné que non, bazalaki effectivement na cinéma. Tokoki na kokóma na point wana te, engi tokie nango mbangu. Donc voilà, pour dire que ntango motu apesi yo connaissance ne mayele ne lokola nga naoya na mwa un plus na nga na Elenge ya Congo, c'est parce que Tracy ayebi que à la fin ofutanga. Engi azoya na micro na ye moi moi, c'est parce que ayebi que non, à la fin toyokana eloko mwa mwa mike ebimaka pa Tracy Mbelenga. Donc tu vois un peu, et jamais Tracy Mbelenga akondima que non, Martin asali ye mosala tout un mois et puis nasuki ekoma baexplication du moins place wana ekomaka, ekotaka déjà moi namoni video te o nini akosala bongo. Ekoma déjà abus, et puis quelque part eza lokola azopesa mosala no valeur te. Donc biso nyonso toyebi que na part wana, soki Elise oloba ya solo, c'est que président Caleb asalaki mabe et à revoir, akorevoir yango na point nini? Ntango président Caleb azoloba ke akendaki nango na ANTPC na bango, pa président Masumu. Et que président surtout yango vraiment, lokola naza awa, tokosola yango vraiment, bato tu baolanda biso. Ouais, donc nakata na place wana, loba ngo na Continue, loba, mpo nga naza awa mpo toloba makambo tu. Vérité, vérité. Ntango ake epa président Masumu, ezalaki parce que président Masumu ameka kotela bango likambo wana, akatela bango likambo wana. Mais quelque part na retrouve yango mpe louche. Ko omoni moto oyo aprécipitaka koke kobeta histoire moko na bato, quelque part azalaka mpe na raison te. Parce que soki Caleb abandaki ko se reprocher na eloko te, alingaka akende auprès ya papa Masumu te. Et la fille alobi que babengaki ye pa papa Masumu et après bakendaki basololaki, mais comment babengisaki Caleb, ba interpellaki Caleb, baba il fallait akende basola, Caleb azongaki lisusu te. Mais na explication Caleb, Caleb aloba ye pe azela babenga ye, babenga ye te. Nani yango ayebi te ke tout le monde reproche papa Masumu na makambo ya mbongo? Quand Caleb dit par exemple que on dirait eloko mo balakaki papa Masumu, mwa leloko moko boye wana efalaki bapesa ye, c'est normal aobenga su Caleb ta. Du coup ozala nsima ya Elise. Oui, du coup ozala nsima Elise na ozwa part ya mutu te, aozwa nsima. Caleb mpe aza responsable, aza na bandeko, aza na bato bazotala. Jamais, bon, tokotela Elise te, tokotela Caleb te. Caleb jamais akosalisa mpe motu mosala sans que apesa ata 10 franc te. Soki ekweya ata 100 000 $ oyo bazoloba, ata soki 30 000 $, quand même ne fût-ce que ata moke opesa. Mais Elise mpe aza mpe na bavérité na ye, baraison oyo azolobela. Donc tokotela motu te, tosala analyse. Je ne pense pas que Elise est folle au point ya okende komema likambo ntina tribunal sans que azala na raison, ou bien je ne pense pas qu'elle est si folle ya ko ou si bête peut-être ya kokende na likambo mosika aussi longtemps eza na eloko moko ezomotive te, raison moko boye te, ou peut-être abus moko boye te. Par exemple, ozomona babandi otravaille lelo te na président Caleb, bandi otravaille kala. Nayebi ke maître Pour ça, président Caleb apesaka ye déjà, futaka ye so babandi kala, toloba bongo. Nayebi ke maître Bob Océan na Salomo Lopengo moko bafongoli matoi, baoyoka ye na Papi Mangumbu, porte-monnaie magique, baoyoka nga plutôt na Anuari Tembi Avanga, mon grosso mère. Donc baoyoka nga mpena, balinga ata naloba mwa boye, donc naza katikati quoi. Donc voilà, pour dire que président Masumu, il fallait qu'il azwa déjà likambo en considération, atia avandisa bango, bayokana à l'amiable. Caleb angaka aloba que non, ma soeur, inutile likambo kende na tribunal, talanga, moi je te propose autant. Mais parce que papa Masumu atalaki mpe intérêt na ye, oui. Oyo côté Elise. Toyebi que papa Masumu kota mbongo, ye asala baje te, toyebi yango et j'assume ce que je dis, ouais. Bon, mbongo yango nde ozosuspecte ezalaki ngambu ya Caleb to ngambu ya nalingi oyo éclairci bato bayoka ndenge yo oyokeli, ezalaki ngambu ya banani baproposaki yango? Bon, en fait, mpo bapesa papa Masumu. Elise ba, Caleb alobi yango bien ke Elise ntango ake epa papa Masumu, oyo basololaki, ye ayebi yango te. Azela appel na bango ti lelo, babenga ye te. Eza quand même soki eke ya solo Caleb, mpo tookeka na basoki, mpo toyebi na vraie version te. Soki eke ya solo ba, Caleb azelaki babenga ye, babengaki ye te, seke na nsima na papa Masumu balakaki eloko moko boye, baassuraki ye mwa somme moko boye, ouais, batiaki mpena ye tirete na monoko. Ozomona, parce que je ne pense pas que baacteur baza yo nde moto ozo, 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 au fait, ozo gérer association moko songolo, oza lokola mpe non seulement ozo gérer, mais oza mpe mokolo, parce que babi mokolo, mokolo quand même azwaka mwa bamaturité na basagesse moko boye. Il faut yo oboma moto wana ve ekóma na niveau ya tribunal. Mais pourquoi otikaki yango ekóma na niveau ya tribunal? Peut-être balakaki ye mwa chweke, on ne sait jamais. Wana na ngambo Elise, toye na ngambo su ya Caleb. Président Caleb, ça commence à faire trop. Omoni na vie, nayebi ke eza baloba babambaka libanga kaka na manga ete. Wana conseil ozopesa. Nayebi ke babambaka libanga kaka na manga etela, mais soki mpe mutu wana azo se reproche na eloko te, ou bien aza mpe maboko pembe. Mais président Caleb, s'il vous plaît, papa, esika ovandi, zonga na kati na yo, milobela: pourquoi seulement moi naotambola? Moi je dis toujours, les hommes divorcés bakóma bahommes déséquilibrés, hein. Obiso ye mobali asi adivorcé, so otali kaka bakóma na makambo, soki surtout aza na vrai Nzambe te. Bato bakóma oluka baproblème ebele, bakóma olukela ye. Donc bakomaka déséquilibré, désorienté, bakomaka na baproblème ebele ebele, parce que la femme couvre l'homme, la femme protège l'homme, surtout soki oza na bonne femme, mwasi ya mabondeli. Prenons par exemple le cas des frères Mike. Ta lelo ndenge akomi un homme de Dieu exposé dans le réseaux sociaux, dans le média, mutu moko susu te azalaka peut-être na barespect oyo Mike azalaka nango, mutu moko so apesaka ye yango te. Tu vois, mutu nyonso akomi kolobela nde komba Mike comme il veut. Mais baza ebele, bapasteur, baprophète. Dieu. Et pourtant baza ebele basali na Nzambe wana. Mais pourquoi seulement lui et pourquoi seulement Caleb? So totali ye mpe aza mpe kaka divorcé. Omoni, quelque part, hein, le divorce là n'est pas bon. Soki bona baproblème, borégler yango, parce que on dirait après ekóma na baconséquence. Boso mwasi alingi na ye te, mobali asali nyonso, esimbi te. Mobali abondela, aluki nyonso, mwasi alingi na ye te. Siko mobali osala nakoma kaka kofukamelaka yo mwasi. Mwasi oyo asi aboti, aza na bana, soki aza na motema te, wana mwasi te. Mwasi oyo aboti, aza na bana, fo azalaka motema monene. Soki mwasi asupporte esu te, c'est que yo mobali fo oloba ke non, j'exagère. Fo kota kati na yo. Lolendo mibali yango ebomaka bino na couple. Bon, wana eza sujet na biso. Wana sujet, tokota sujet ya Élise. Asali conférence, alobi esengi, aloba déjà bakendaki, afundi, abengisaki Star Time, alobi nyonso. Tosolola yango no vraiment ti bazwi photo na ye, batie, bapublier, batie na bafiche, makambo tu, bambongo ya contrat. Tosolola yango. Caleb koto azoloba mpe déjà asalaki mwa système koto oyo azowanga. Nayebi te soki ekosuka ndenge nini. Elenge ya Congo TV, toza na po tosolola. Obike natalaki comment nayokaki plutôt bapropos ya Élise oyo abandaki kotenir. Natalaki conférence de presse wana. Élise, mama, kita mpe mokie, ata bato bazali na mposa opesa raison. Nga alingi oloba na voix oyo te, esanga bien te. Nalingi omata nde omataka. Esalinga nde mpasi. Pourquoi? Parce que ma chérie, balobi on ne prive pas la femme de son précieux orgueil, hein? Mwasi aza na mwa baprécieux orgueil na ye mo boye, baprivaka biso yango te. Donc mwasi azala toujours différente. Donc mwasi soki aza place mo boye, faut sentir c'est la femme qui est là. Et puis faut yeba que c'est la femme qui parle. Mais mama, olekisaki. Ah, Elise, olekisaki, mama. Eh! Donc osenti ba arrogance moko. Non, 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 esenga ye mpe kanga aza te. Ah non, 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 oui, non, ma chérie. Audrey. Oza na mwa raison na yo, mais tu as exagéré, tu as exagéré. Non, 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 quand même. Bato bazalaki wana, bazalaki mosusu baza mikolo na ye, mais fo mona ndenge bapropos azotenir. Mais s'il vous plaît, onga na oloba nde eza important e batelefone na bino eza important te. Quoi? Nga so nazwi appel na ngai ya bato ya mbongo, bato babengaka nga, bato ya mosolo lokola Louison Mbata boye, soki abengi nga second hand, moto aza na entreprise monene bongo na Afrique du Sud, nga mpena Louison Mbata so abenga, abenga nga cope alar ngai mpo na makambo Elise. Nga oke eloba na ngai na bokanga batelefone na bino oyo ngai na oyo bande eza important. Donc nga so nazwi appel na ngai important, mabe kaka nde mpo batie basonnerie. Mais okoloba na bato bongo ta. Elise, il faut avoir likambo. So okoloba, oza na raison na yo, mais tu manques la manière. So oza na manière ya oloba, tu étais entouré de personnes plus âgées que toi aussi, des hommes. Bamwana moke, ata aza leki no, aza kaka mobali. Donc il fallait qu'il ndenge aotenir bapropos na ye. Et puis fo mona arrogance et tout ça, bakitisaka moninga te. So otali, elle était en train de chrétien, mais sagement. Mais so totali bien, bakitisaka baninga te, hein. Soki nde Caleb alobi azwaka, c'était, c'est pas parce qu'elle était spéciale, c'est parce que ye na Caleb bayebi pourquoi Caleb ayebi pourquoi azwaki ka ye na barôle mosusu oyo ezalaki peut-être barôle principal. Et puis la fille ayebi mpe mpo na nini akendaki kotourner ofele pa Caleb. Tourner ofele? Oh. Bongo siko ntango yo osisi film, fo bapesa mbongo, okende ntango baolaka yo. Mais ye ayebi, il faut basigner contrat. Ezalaki ya contrat, ezalaki nango ofele obendeni po seke ayebaki déjà ofele obende. Na ocomprendre te, Audrey, yebisa biso na ofele. Imprudence wana mpe baacteur ebele baosala yango. Tika mpe kaka Elise yango alamusa mpe kaka point wana mpo bato mpe bazwa mayele. Alamusa, me azwa ne mbongo kaka te ofele, mpo bayokana eda na début ofele, après mbongo ekoti obe ndenge nini? Là je vais arriver. Soki président Caleb, c'est vrai, apesaki ye mbongo nete, elle doit la donner son argent. Il faut apesa mbongo ne, eza sueur ya front na ye. C'est que ezalaki déjà ofele na début, peut-être eta mosusu mpo na succès obene mpo. Peut-être ye ayaki kosala yango na ofele te, mais ekomaki ofele peut-être parce que ye na président Caleb azalaki na baaccord oyo mosusu basignaki, biso oyebi te. Mais déjà le fait ya kosala, ya kotourner pa mutu sans contrat, c'est être imprudent, voilà. C'est être imprudent déjà. Eza mpe eloko moko irresponsable na part ya président Caleb. Lelo ekoma coûter cher. Audrey, tosola nanu. Ntango bango babandi makambo wana nyonso na début, est ce que Elise ayebisa biso basololaki monte mbongo to basololaki te? Babilo mosusu ya kosigne contrat, yo osali eloko, après comme na suka mbongo, nayebi te soki ndenge nini. Bon, mpo nalingi oyo éclaircir nga, est ce que bayokanaki montant kozwa ou bien bayokanaki te? Mpo tozoyoka déjà makambo ya ministre ekoti na kati. Dani Chando, le Chinois congolais, je te salue. Bon, en fait, le problème na nga eza nini? Kashi Todi Lolo Boss, nayebi ke ozoyoka ngai, merci Régis Soki Lisu, bazolanda penza à partir à Luanda, en direct à Luanda quoi. Donc, en fait, yango nalobi, naoloba na sens nini? Bayokanaki te. Ba, le président Caleb azalaki clair, abi ke tournage nyonso bafutaka bato 100 $. Ozomona, bafutaka bato 100 $, mais la fille ye alobaki bafutaka bato plutôt 50 $, 50 $, mais la fille ye alobaki ke ezala 100 $, ezala bambongo moko boye. Ntango mosusu bapesaka bango bambongo ba 3000 francs, batransport oyo ye kuta azwaka na ye te, parce que là l'argent et tout ça. Oui, oyebi ke bapesaka ba 3000 francs, lelo koko ya ominimiser montant wana te, parce que tu es dans le théâtre, madame. Peu importe ta position, oza na théâtre, tu es artiste comédien, na, ba, na, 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 na ebele na mokie, okondima yango kaka parce que otali boye. Non, par rapport ya connaissance, parce que babilo mosusu, Exil alobaki ke babilo mosusu basala yango par rapport Surtout yango. connaissance. Exil. Otala boye, ah, président Caleb aza mutu na nga, soki amonani na 100, na joué, soki mpe amonani na 30, na joué, ondimaka yango mpe. Elise aujourd'hui ne vient pas dénigrer certains montants oyo déjà ondimaka. Comprendre, outre mosala na biso, tozalaka mpe na barelation na biso mpe ke bapesaka biso mwa 10 francs, mwa 20 francs, tosurvivaka nango. Mais je sais que Tracy Mbelenga atindelaka biso ba 1000 $ batransport te, hein? Mais parce qu'on aime notre travail, tozalaka deux fois tobimisaka na bapoche na biso, et puis toyebi nde tosalaka après. Mais d'abord tu sors dans ta poche et puis oyebisi Tracy: papa, nabimisaki yo temps, donc sunganga nango. Donc comprendre, et ekoma te lelo akoma ominimiser bamontant oyo déjà bandaki kozwa mpe andimaka, et ça déjà mabe. Et puis Élise, na part na yo, tu as été sage aussi, prudente ya komema likambo wana na justice. Mais je sais bien que eza na mutu moko aza na nsima, eza na main forte moko ezopousse. Balobaki ministre nani balobaki? Hey, Martin. Hey, Audrey, Audrey olobi bande mama olobi. Martin wana songi songi. Merci, c'est l'ambiance dans les plateaux. En fait, bon, on peut pas aussi, on ne sommes pas là pour juger de vie privée des gens après tout. Donc, aza na vie na ye, peut-être que dans la main fortement repoussé que non, voilà, ça la boye, ça la boye. Parce que, bah, artiste comédien, un petit peu belé, bah, bah, valeur na bango te. Bah, bah, valeur. Yango emonani mpe déjà. Déjà, quoi, afficher photo ya mutu sans son accord, c'est, non, quand même. Quand même, Martin, non. Elongi ya mutu, pourquoi tokota même na baboîte de nuit, bapekisa bato bakanga bafoto? Bapekisa bato mpo nini? Mpo elongi ya mutu déjà. Ba deuxième bureau baza wana, ba troisième bureau baza wana, moye kuta okanga. Ntango ozo affiche ministre baza na badéputé na baboîte. Déjà ntango ozo affiche elongi ya mutu, il faut ezala na consentement na ye. Déjà ntango yo ozokanga mutu foto na kidiba, ezalaka déjà infraction na loi. Et puis ntango yo déjà ozo affiche photo ya mutu eza, et puis déjà nga na omona déjà eza lokuta. Caleb aza na, il faut devoir mutu, il faut devoir Élise par exemple mbongo moko boye oyo nano adevoir ye te, mais aya na bureau na ye pour dire que tu vois, j'ai gagné 100 000 $, voilà, na barépétition, na barep kuta, na batournage eyaka na ba 10 000 $. Non, je pense pas que président Caleb akokoma na niveau wana. Wana mpe nazwi part ya président Caleb. Martin, yo nga na kozala na niongo na yo na ye, osengi nga niongo na yo, nayebi so Martin, bon, niongo no eza combien? Oh, 1000 $. Bon, ça va, naa na 100 000 $ mo awa, mais eza ya mosala mosu. Ondimanga, ondimanga to olekisa yango? Ndimo te. Ba ntango déjà Caleb azoya, azoya kosala déjà baorgueil wana ya bamontant minene minene liboso ya moto oza na niongo na ye, to analyse. Est ce que eza esolo vraiment, Caleb asalaki yango to toyoki kaka? Bon, yango nalobi ti déjà ngai nakoyoka Caleb ndenge alobi bongo, c'est faux. Et puis Caleb alobi yango, fille wana mpe alobi yango. Caleb adémentir eloko wana que jamais ngai nakodevoir mutu mbongo et puis naye osele susu naye kogriffele bamontant moko boye epesa motu wana kanda. Nyonso wana mpo na Caleb ezaka ndeti balingi basambwisa ye. Côté ya fille wana mpe azwi mpe raison na ye. Alors merci vraiment bato nyonso baotala biso partout dans le monde. Nalingi natuna question moko avant tokota boye: pourquoi toujours baconférence esalama pa baartiste na biso, pa bato ya théâtre, bato ya musique partout? So problème eza pourquoi ntango okenda na justice, ofundi, pourquoi koya kosala conférence? Nayebi te, tomesana makambo wana trop. Touti omona makambo ya Moïse awa, Moïse Mbiye, touti omona makambo ebele, bato basalaka conférence mpo ani te. Ofundi, otiki. Soki moto wana sikoyo alongi yo, yo osali conférence, obebisi réputation, ekozala ndenge nini? Bon, adage moko mpe loba: celui qui s'excuse s'accuse, hein. On n'a pas besoin de trop parler na ba réseaux sociaux sur longtemps. Toyebi ya makambo eza na maboko ya justice, mais c'est aussi important. Pourquoi? Parce que information mpe faut eleka, mpo eza déjà eloko moko eleka ye na la mama. Yo mo oyebi eloko eleki na la mama, mokili etali. Donc quelque part, Caleb peut-être nde azalaki na droit ya koya koéclaircir situation. Et puis après, bon, Élise akoya osala droit de réponse, pas de problème, mpo aéclaircir mpe situation. Mais en fait, conférence de presse ezalaka nango plus parce que Martin abengi nga, Audrey abengi nga, tel abengi nga, journaliste boye abengi ngai, namoni naleka chaîne, bachaîne différente, nasali conférence pour que mutu nyonso azwa part na ye, akotisa na chaîne. Mais soki obimisi siko maloba mabe, tant que moto wana siko alongi oyo, eza bongo te, okosuka ndenge nini? Bon, parce que nous on réputation ya moto. Parce que nous, on médiatise tout. Yango na oyo na, na débit, on assume, on assume les conséquences là, on assume. Soki operdre, bon, assume. Baoyo baocroire yo, batikali kaka na ocroire yo. Baoyo mpe baocroire yo te, bon, il reste comme ça. Et après tout, na média nde toyaka boye. Wana ndenge ya Congo. Na média déjà nde toyaka boye. Nga personnellement, naopesa na exemple na nga na côté internet. Nayebiki na internet bafingaka makasi, mais naya kaka. Donc pour dire que nga nde nazala angelu te, nga mpe baofingaka ku makasi. Et puis na ye mpe na ye mpe nayebi ke bafingaka, na ndimi mpe mosala na. Et puis na ndimi kaka mosala te, na ndimi mpe na nyonso oyo baoloba, bainsulte, bacritique, kokosela makambo, kokabela bato mibali, koloba ke machin machin. On accepte tout ça. Après tout ça, après tout ça, ça nous change pas, hein. On reste Audrey, on reste Martin, ça nous change pas. Au contraire, ça nous rend peut-être célèbre. Genre oyebi ke ah, moi insulte motu mo atiango kabwa, akomi mpe koluka kokota na vie Audrey, ayeba mpe soki oyo balobi sur Audrey eza bongo. Du coup, biso tobima mpe bénéficiaire, hein? Donc voilà, pour dire que ntango eloko ekoti na réseaux sociaux, lobi lobi justice ekati ke oza na raison ou oza na tort, bah, tu assumes, tu assumes, parce que ekoti déjà réseaux sociaux, tu n'as pas, tu n'as plus d'autres choses, tu n'as plus d'autres choix. Ondimi kaka yango. Nayebi que il faut pas tout médiatiser en fait, parce que à la fin, c'est nous qui gagne. Biso nde bao tokokotisa bambongo, nde toganye na biso. Donc mpo na bafaire autant mosu etali biso te. Oui, c'est bien de venir passer l'information, mais à quel moment? Par exemple, il faut yo repasser yango à temps réel. So eza yango important te, tu laisses. Donc pour dire que eloko ekotela na baréseau so, biso mpe toya, ekoma makambo okangisaka bato te. Biso mpe toya, tokoya koloba. État de droit, Fatshi alobi état de droit, tozoloba oyo esala. Point sur les u. Donc pour dire que Élise aza na raison na ye na bapoint ebele. Ye. Caleb mpe atika imprudence. Ye. Caleb mpe atika imprudence mosusu, genre kopesa confiance inutilement, parce que c'est une sœur, parce que c'est une amie qui vient tout le temps chez moi, parce qu'elle est jolie, parce qu'elle est des gros seins comme Audrey, parce que dans l'APC confiance. Nga lingala nga oloba boye te, pardon. Ah, on peut tourner. Oh, donc ça nango l'autre, c'est une petite à moi à ça l'autre. Voilà les conséquences. Tout ça, machin machin, tout ça, voilà les conséquences. Lelo 300 000 $ ezosengama. Caleb nyonso wana mpo ya nini? Alobi afundi Star Time, mais après kofunda Star Time, nani yango aza na contrat na Star Time? N'est-ce pas Caleb? Ofundi Star Time, oui, parce que eza société monene, mais après na nsima, c'est Caleb que tu fais souffrir, parce que Star Time aozongaka pa Caleb et puis justice ekointerpele kaka Caleb. Bongo eza mabe to malamu? Aza vraiment na base, c'est Caleb. Pourquoi basololaki te? Yango justement naoloba ke balingaki basolola na intermédiaire ya papa Masumu, mais papa Masumu mpe alobi abi eh, eh, mbadi eh, eh, balaki nga eh, eh, noloba te. Nani alaki? Alors merci, merci vraiment, mesdames et messieurs. Voilà, toza ensemble maintenant. Audrey, tobi tokota yango na esili te. Oyo eza premier épisode. Tosala ntango bato baotala ngai, donc TV eza ya koyinda, eza ya kozika. Alors tolobelaka bango te, tokota nyonso mpe Héritier Watana, baambulance. Tobika actualité wana eza na show, mais tokoyeba nani moto alukuta. Mais Caleb aza responsable, aza na famille ndenge moko. Na conclure vraiment na makambo ya Caleb oyo. Caleb, Mais kaka revoir ta façon de faire des choses. Caleb aza acteur oyo abandi mosala lelo te. Ye moto apesi susu bathéâtre oyo. Nga nalingaka bango makasi mpo mosala na bango etomboli quand même lokumu ya mboka na biso oyo bakaleb basala. À faire revivre monde, au fait, monde ya théâtre, et puis apesi yango mwa classe mo boye. Na niveau Europe. Ouais. Donc akomisi mwa théâtre na mwa bagu moko boye. Tokomi okota mpe mwa, soki tokomi okota mpe na bamwa bachaîne moko internationale, c'est grâce à Caleb aussi. Il faut qu'on respecte ye. Ta lelo akomi ti na niveau olobaki natika nanga kasi mosala yango, ça fait aussi mal. Mais papa Caleb, tokoki kaka koyokelo mpe mawa te. Tala kati na yo, corrige baerreur na yo, corriger baerreur no. Okangami kaka na président Masumu ndeni. Caleb, corriger baerreur na yo. Omoni place oyo osalaki mwa mbeba, bongisa. Elise mpe, na part na yo, maman, ce n'est pas seulement, on ne vit pas seulement pour de l'argent, maman. Revoir mpe basomme na yo, revoir basomme na yo. Tu es une grande dame, respecte-toi, respecte ta famille aussi. Et puis, je ne pense pas que bana na ye baza menacé comme elle le dit. Kolinga te koya na ba propos mo lokola ba mami Chibola wana, soki banani koya na ba propos lokola Beliane, toutes ces femmes là, on dirait baluba pe. Non, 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 ça mabe. Omoni, essaie un peu de revoir. Tu peux avoir raison. Peut-être que tu as aussi raison, ma chérie. Mais sikoyo meka mpe kotiaki bomoto oyebake 300 000 $ pour Caleb eza pasi. Aozwa yango wapi lelo? Soki omoni ye na pasi ye, après vie na yo esuka nde nini, ma chérie? Et on ne vit pas seulement pour de l'argent, on vit aussi pour autre chose. On vit pour nos enfants, on vit pour nos parents, on vit pour la famille, on vit pour la gloire de Dieu. Nyonso wana faut toyebaka yango. Donc il faut ozala entouré na bato mo malamu, bameka mpe kopesa conseil, omeka mpe korevoir un peu bamakambo na yo na niveau ya justice, osimplifie mpe badécision mosusu na makambo mosusu. Lokola olobi kolingaka président Caleb, il n'est, ce n'est pas encore tard. Limbisa bapropos ya bato oyo peut-être ke batenaki ya mabe, eblessaki yo, batraitaki yo de tout le, les mots. Limbisa bango. Le choc aussi fait parler du n'importe quoi. Donc meka un peu ko revoir, ma chérie, côté wana. Luka grand frère non ou Caleb, Luka et Nan Elise, bon, meka un peu ko bongisa à l'amiable. La justice dans cette affaire, ça sert à rien en tout cas. Alors merci na maman Anto Aluta Antoinette, na pesi yo bambote ya trop. Mati Mati Aluta Mulumba Michael, boss des boss na kati ya Belgique, na pesi yo mpe bambote ya trop. Bato nyonso oyo bozali kotala biso, merci na Martin Fayulu lisusu, napesi yo bambote ya trop. Président Elinda alobaka, balobi vérité des urnes, mais to respecte kaka mboka na biso. Nalinga naloba yango te, mais nalobi yango mpo akoya déjà samedi na 12h heure na biso ya Kinshasa. Merci vraiment, tokozele toyambe Jean-Marc Abunda 520 giga. Merci na Dieta Kabuya la faoliste, balobi Europe nde na nsima no toujours mpona kosensibiliser bato batelema mpo toloba bavérité mpona mboka na biso. Alors Audrey, tokoti, toke déjà na suka, mais tosola déjà. Donc nasi bato nyonso baotala biso partout dans le monde, arrivé ya bamusicien oyo balongwaki la team Wata, bakendaki Lwanda, sikoyo bazongi déjà na Kinshasa. Tomoni ambulance, tomoni Charlie Paka, tomoni bagires, bato nyonso oyo balongwaki misu déjà bazongaki. Alors retour ya ambulance na la team Wata, nayebi te soki okoloba nini, pesa message mpo yo ozalaki na bango na Lwanda. Bon, l'autre fois nayebisaki que bon, en fait, nazala trop na ambulance, excusez, nazala trop na ambulance. C'est vraiment mon compagnon de tout le temps, mais après je gère pas ses sentiments, je gère pas ses décisions. D'abord il fait sa musique pour sa vie et eza gagne-pain na ye, hein? Eza gagne-pain na ye, ayebi mosala mosusu te, ayebi ka musique. Bon, d'en répondre parce que en fait jusque là na la team bazo autoriser bango basa émission te, mais j'espère que okozwa ye entre ngai na yo moko, akozwa ye, akomeka un peu kotuna ye vraiment na mozindo eloko nini emotivaki ye. Bon, kozala na ye déjà, nayebi mwa ba quelques décision na ye, bachoix na ye mosusu, et puis déjà bamotivation na ye mwa mokie oyo esalaki azonga la team. La team eza ndako ambulance d'abord de 1. Nayebi ke bato ebele derrière les claviers ou peut-être derrière le caméra bazoloba ba n'importe quoi. Le vrai fan d'Héritier Watanabe sont vraiment contents ya retour ya ba Gires, Foudre, baza vraiment content, surtout ya ba retour ya ambulance, parce que toyebaki que Bercy auti redécevoir la team Wata. Alongwaki, akei. Donc ambulance, ntango aye, eza lokola alingi kotika, alingi, au fait, azo alingi acouvrir peut-être mwa soni moko boye ou bien humiliation moko boye oyo Bercy atikaki wana. Bazalaki déjà na studio, nano esili te, album ebimi te, tomoni Bercy alongwa. Biso nga, neti nga personnellement, nayebi que ambulance, avant alongwa la team, bureau ya la team eyebaki que ambulance alingaki alongwa, parce que abandaki tout le temps koyaka kolelela bango: tala eloko boye, tala eloko boye, tala eloko boye. Donc ntango ye alongwaki, bango nyonso bazalaki surpris te, parce que bandaki koyeba déjà. Mais ntango Bercy alongwe, il a dit à personne, au fait. Donc ezali lokola surprise moko asali Héritier. Même Héritier apamukaki: oh, boye nde. Mais alakisi biso quand même motema malamu na ye, aposte Bercy pour dire que voilà, Bercy s'est fait plaisir avec sa musique. Bablo mwa bongo, omoni, azwaki yango na ndenge mabe te. Et quelque part ezalaki mpe mwa flatterie ya Totorina, mpo atali babi te na minute oso na perdre sous Bercy, keba na osa perte. Il a sorti beaucoup d'argent mpona générique wana. Tozala mpe batuti, tozalaka mpe na kibomoto. Soki lelo ambulance a décidé azonga auprès ya papa na ye musicalement, je dis ça parce que c'est lui qui gère la team Wata. La team Wata, c'est d'abord Héritier Watanabe et puis après le fan, bato basoutenaka bureau bayaka après, mais c'est d'abord Héritier Watanabe. Ntango sikoyo ambulance abi azonga, oyebi que na Wenge, moto amotiva koentre ya ambulance lokola Héritier Watanabe aza te. Donc Héritier Watanabe abanda kolinga ambulance banda na Wenge, ambulance mpe alingaka Héritier banda na Wenge, pour dire que il a été aussi mpona bato. Déjà j'informe mpona bato bayobake asuki boye na boye, mais fermez un peu vos gueules, s'il vous plaît. Vous, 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 en fait, vous savez rien du tout. Bato bacritiquer ebele, balobi alongwa, ake Lwanda, basala orchestre, esimbi te, azongi lelo, elobami trop ambulance. Ce n'est pas que esimbi te. Na vie ya mutu, nauta koloba ngo dernièrement, ambulance akokoma ne animateur ya bafête, aobeta mpe guitare ne milangi na ye na nzela, boyokala bango. Ye artiste, so oza na talent na yo, atulaka te. Pour preuve, quand on est venu, tant touti Angola, toye, pour preuve, il a été sollicité na baorchestre ebele, que soki il faut même venir avec de preuves, j'amènerai ça, pour dire que aponi, aponi azonga na ndako ne. Mpo na nini? Parce que mutu nyonso asesentaka à l'aise epa na ye. Omoni, asesentaka à l'aise epa na ye. Et puis Totori na ya tembe ayebi comment bazalaka en collaboration na ambulance. Ba malentendu eyaki, ambulance a fait quelque part ambulance asalaki quelque chose de mal, alongwe na ndako eza vaki mpe Héritier Watanabe. Mais soki atali lelo ke nasali mabe, esika mosusu ya kokende eza te, nazongaka na ndako wana, nakende senga tata na bolimbisi, mpo ye nde aza tata na ngai, ye nde ayebi nga. Où est le mal? Les gens qui viennent dire du n'importe quoi, eza bafani ya baorchestre mosusu, toyebi mpe bino bafaux compte. Mpo les vrais vrais d'Héritier Watanabe baza content. Soki même ye moko Totorina aza content un retour ya ambulance, c'est parce que yebi ke non, na regagner lisusu mwana na nga moko na kati na ndako. Donc histoire ya enfant prodigue, enfant prodigue aye wana, enfant prodige aye wana, asengi bolimbisi, bazo po akosenga kaka, akosenga bolimbisi, akosenga bolimbisi liboso ya bafani oyo ye adécevaki, liboso ya bafidèle ya Héritier Watanabe, et puis liboso ya papa na ye oyo mpe asalaki amona bamboka mosusu amona te, oyo mpe asalaki asimba 10 francs mpe ntango mosusu na vie, asimba 20 francs, as'en sortir, alongwa ntango mosusu na bacondition moko ya bien te, akóma na bacondition oyo akómaka nango. C'est Héritier Watanabe. Donc il faut asenga pardon epa Héritier Watanabe. Mais le fan oyo bayaka koloba ba n'importe quoi, atuli, asambwe, asali boye, azongisi boye, non, to minimiza mosala bato te, surtout ntango bino, soki eza na bato mosusu ya Héritier baoloba bongo, bino moko boyebi que vous avez besoin de cet artiste là. Voilà. Et respect wana, pourquoi ezala te? Pourquoi ezala te? Ben oui, pourquoi ezala te? Pourquoi ezala te? Parce que aza animateur oyo asinspiraka bato nyonso. Bayebi bato mosusu baoloba nini? Akimaki Bercy, Bercy lokola longo azongi. Ah, arrêtez, arrêtez. Ah, biso nyonso toyebi ko. Po toyebi, tomoni Bercy asali aller retour epa Ferre deux fois, tomoni mpe Kunzardo deux fois, tomoni ye mpe déjà ambulance oyo eza deuxième fois. Nayebi te soki koloba bato kokima, nayebi te soki ojon ndenge. Bon, en fait, ambulance azalaki déjà na entourage ya bien te. Pour commencer, azali na entourage, azali na bato bando conseiller te. Et moi, je suis là, je suis mieux placé ya koconseiller et puis ya kotalisa baréalité mosusu. Ntango mosusu akoki kozala mpe perturbé na makambo ya musique. Nayebisaki bien: tu as fait le choix ya kozonga epai Héritier Watanabe, ça doit être la dernière décision. So, donc tu prends une décision pour ta vie. Pour nga naza nazalaka lokola conseillère na ye. Donc nayebisaki ye, nabi: tu as pris une décision qui est une décision pour la vie maintenant. Soit Héritier Watanabe, soit la soit je sais pas, soit rien. Alobaki Héritier. Donc ntango azongi wana, azongi na conscience. Tu penses que akos'emporter lisusu kaka boye, kaka amoke mabe moko ezala? Donc voilà, naza conseillère na ye. En fait, na conseillaka ye. Bato mosusu babi ke oza attaché de presse ya New Style. Naza attaché de presse ya moto te. Neti nga mpena mwasi mbinga bo na eza attaché de presse ya ofele na orchestre moko boye. Non, non, oza, oza, oza fan ya Fally. Arrêtez un peu, hein. Soki tooloba molamu ya baartiste na biso, eza teke naza fan ya mutu. Non, nayaka koloba oyo namoni eza ya malamu, oyo mpe eza ya mabe, nayaka mpe nalobi. Donc pour dire que azongi na ndako na ye où il se sent à l'aise. Donc ndenge aza wana, l'essentiel kaka la team eyeba ke non, Ambulance azongi. Ambulance ava longwa, atalisaki biso baerreur na biso. Donc ndenge azongi boye, biso faut to revoir baerreur na biso. Je reste foudre akwila. Napesi Jires bambote, napesi ya trop. Donc merci vraiment. Ouais. Tokomi na suka, tokomi déjà na suka, Audrey. Vraiment. Donc ntango bayebi ke non, Jires azongi, ah, Jires mpo alelele biso mo eloko moko boye, tomeka obongisa. C'est ça. Ozomona musique etravail ekendaka bongo. Musique ekendaka te na orgueil mono parce que eh, il travaille chez nous, tokende na bango boye. Non, bureau, surtout babureau, bayeba mpe koyeba ndenge nini faut basalela mosala na bango pour que baartiste bazala posé à l'aise, basala mosala kitoko mpona orchestre, et puis en retour président mpe azala content na mosala oyo bazosala. Donc nani, Ambulance d'Angola azongi mpo na intérêt ya voyage te. Ambulance d'Angola plutôt azongi mpo na lobi adécevoir susu la team te. Ambulance d'Angola azongi mpo lobi akende suki kose retrouver na orchestre mo songolo mpakala te. Ntango azwi décision ya kozonga la team, ezwaki ye temps, parce que soki kozonga la team anga, azonga lepo Angola, mais azelaki aya Kinshasa parce que aza na famille, aza na bato, aza na baconseil, surtout nga déjà kutu conseiller numéro 1. Donc akolongwa la team te mpo na bakingandi balobi akolongwa la team te. Akoya na expérience, akoya na mosala na ye, akoya na talent na ye. Et je sais que Héritier Watanabe, c'est un bon monsieur. En retour aosala mpe quelque chose de bien mpo na ye. Aye nanu mpo na mosala, aye mpo na matériel te, aye mpo na quoi que ce soit te, parce que aza garçon moko mpe aza jeune moko, aza ne organisé, il s'en sort bien. Donc musique na ye nde aza na posa apesa yango su bilengi moko boye. Donc c'est pourquoi chaque jour il s'inspire encore plus pour que asala mosala kitoko na la team, parce que ezalaki mi ange mi démon. Donc mi ange démon akimi, ange aye. Donc voilà. Merci Audrey. Tosolongo basima ebele, makambo ya baambulance, makambo nyonso la team Wata. Alors numéro ya téléphone, bato tu babenga yo partout dans le monde nde tosala émission lelo. C'est le 00243 89 27 44 919. 00243 89 27 44 919. Alors bambote na bato nyonso baotala yo. Bambote na Afrique du Sud, na Jobourg, epa grande sœur na ngai Efrasie Minuku, motema Félix Elonga. Bagros bisous na bino, je vous love. Donc bambote ebele na les amis de la battante, groupe oyo basoutenanga nga vraiment, nalingaka bino, vous êtes ma famille. Bambote ebele na Papi Mangumbu, porte-monnaie magique. Bambote ebele na Dani Chando, hein, donc le Chinois congolais. Bambote ebele na Rodrigue Matadi, moninga na ngai, nalingako mingi. En tout cas mpona surtout ma maman chérie, de gros bisous à toi et à toute ma famille. Merci. Alors merci vraiment na bato nyonso botali biso. Merci na Tracy Mbelenga Pro, Glodi Yasuka mpona mosala kitoko bosala, montage ekuba. Tozalaka toujours mpona baactualité. Merci na baartiste musicien na biso nyonso. Na ngai nabosana mutu moko boye nalingaki mpe mingi, Francis Mavimpi. Place anokita nde vo. Salon Orléans, hein? Donc salon Mavimpi na Orléans, plutôt salon Mavimpi na Orléans. Donc Francis Mavimpi, bambote ebele ebele ebele. Na bambote mpe ya trop na Mvuluzi. Hein? Jade la perle mère, hein? Mère, bambote ebele, donc de la part de Vuluzi Solo. Merci. Voilà. Alors merci vraiment maman Antoine Antoinette, napesi bambote ya trop. Merci Elenge Congo TV. Tofingi mutu te, tosololi masolo ya Caleb na Elise, tobeti mpe masolo ya ambulance retour na la team Wata. Na asi bato nyonso bayoki oyo tolobi. Est ce que tofingi mutu te? Ntango babandaki, biso ozalaki te, mais tozoloba juste oyo ezali kosalama ensemble na Audrey. Donc bokomona biso chaque semaine, deux fois na semaine, tobanda osala baémission trop mpona koéclaircir bino.